agradecemos, Pai, o seu nome. O Santíssimo Deus, tu que mora no seu Pai, que vive, Pai, no lugar santo. Neste momento, estamos aqui, Pai, para ouvir a sua palavra. Pai, quem sou eu falando perante este povo, colocando, Pai, a vida dele na presença de Deus. Não sou nada, mas eu peço, Espírito de Deus, para vir dirigir, Pai, este povo é o culto de hoje. Que anjos de Deus, Pai, esteja aqui fazendo um serviço, Pai, da sua libertação. In the name of Jesus, ainsi orei. Amen. Alléluia. Tu peux donner à Dieu l'adoration. Alléluia. Je disais, est-ce que tu peux donner à Dieu l'adoration de tes rêves? Est-ce que tu peux donner à Dieu l'adoration de tes mains? Alléluia. Lève encore une fois. Le Dieu qui nous a accordé cette opportunité de la vie d'être là devant ta présence. Que son nom soit glorifié. Amen. Encore une fois, je dis un grand merci à notre papa, l'apôtre Michel, que son Dieu continue à opérer beaucoup de choses dans son ministère. Alléluia. Encore tous les collèges de serviteurs de Dieu qui sont là, qui m'ont accepté, que le Dieu de papa Michel vous bénisse, et à toute l'église, toi qui es là, que le Dieu du miracle, le Dieu de papa Michel ouvre son ciel, afin que au moins de ma grâce reçoive ce que tu as besoin. Alléluia. Prie rapidement, tu ouvres ta Bible. Dans le livre des Jean, chapitre 11, nous lisons seulement les versets 35. Lecteur de la parole. Jean chapitre 11, le verset 35. Jean chapitre 11, le verset 35. Nous lisons la parole de Dieu. Jésus pleura. Amen. Amen. Jésus pleura. Amen. La petite histoire. Alléluia. Amen. Jésus pleure. Il y a une interprétation là. Alléluia. Mais tu connais l'histoire tellement bien, plus que moi. Alléluia. Jean chapitre 11, pas mal de prédicateurs l'ont prêché. J'essaie aussi de le prêcher de la même manière. Alléluia. Et que la grâce de Dieu nous soit accordée. Jésus plaira. C'est pas le verset que nous venons de lire. Et l'histoire, c'est l'histoire de l'homme qu'on appelait Lazare. Lazare, la Bible dit, il était ami de Jésus. Amen. Alléluia. Alors maintenant, pour créer, ok. Yesu banda abultama. Ti akufa azala na moninga kaka moko. Alléluia. Et Lazare atika jamais kozala disciple à Yesu. Alléluia. Est-ce que moi je comprends là? Lazare atika jamais kozala disciple à Yesu. Atikala jamais kokoma apôtre il y a Yesu. Mais Lazare était ami de Jésus. Alléluia. Qui est ami? Ami na lingala babengi molingami. Camarade na lingala babengi moninga. Il y a une grande différence entre ami et camarade. Camarade à cause de Oyebi, au Sololaka, au Pessanaramote. Alléluia. Mais en réalité des choses, Oyebi était. Est-ce que vous êtes d'accord là-bas? Il y a besoin de camarade. Mais quand on parle d'un ami, l'ami, c'est la personne que tu connais, il te connaît. Même si mon commonant a aidé à me si mon commonant. Des fois, même si mon commonant, beaucoup ma camarade, m'a jamais noté. Alléluia. Nous venons la même vie. Mais quand on parle d'un ami, on a des secrets, on a des secrets. On a des secrets. Alléluia. Donc, nakolo we shoki na kati ya famille.
dit que yoza la kanami moko. Et ce qui problème est commis aux hommes dans la côté. On ne peut pas. On ne peut pas. On peut pas. On peut pas. Parce que les dit que si nous sommes à cause de la télé pas ami, à cause. Parce que nous sommes à cause de la cause de la télé, si il y a ami, ami à cause pas. Parce que ami, pas bon mais la télé côté. Il y a des choses. Au lieu de ça, parce que nous sommes à lobby. Au moins il y a mais ce qui a mis à lobby, au sein au yoki. Donc ami. Basaba tubuko kwe bakoma kanaba dimension moko ya koyoka naka isusolite ya kwepelema kama mama kama oya telemeli oya pemoninga yoki oya lobel oya pemoninga sali abi pelo kwa nangala ni yango telokola ami oti. Mais ce qu'on Lazare, il était l'ami de Jésus-Christ de Nazareth. Ami. Donc il connaissait Jésus très bien. Et Jésus aussi connaissait Lazare tellement bien. Et la carte d'Israël, Jésus-Christ est le col à Yesu ou à Salaka miracle. En dehors, il y a Nakunaye. Oh, tata, maman, Botaye, Marie Joseph. Jésus-Christ. Alors que la famille, comment est considérée que c'est la famille de Lazare. Parce que il a zone au Maboué. Jésus-Christ aimait Marie. Et il aimait aussi Marthe et sa sœur. Donc famille à Lazare, on a Jésus et la famille beaucoup chère et importante. Donc ils ont dit Nakumoko, oh Yesu atata moli tamboli, sokazana betani kuna desaya biloko salani ezala. Donc ce qui m'a dit que Yesu a un voyage, ça a biloko ezala biloko te. Mais ce qui m'a dit que Yesu a un betani, ndako fanda ka yaba Lazare, ndako yaka yaba Lazare. Donc azana sani. Ndako ba Lazare. Est-ce que mon oiseau comprend là? Amen. À côté de la quatrième famille, et il était considéré la quatrième famille à Lazare, le col à Neko. Maman Lazare considérait Jésus étant qu'un fils. Mais la Bible dit un jour, l'ami de Jésus est tombé malade. Batili message. Son ami, celui qu'il aime, Lazare est malade. Un message. Et quelqu'un peut dire que Lazare est là. Il y a un côté à l'endroit. On peut la prendre et quoi dire. Réponse à ce que vous voyez, ça va bon. Malade wana ekomema ye na liwa te. Bapela ye na esengo. Notre kutani na maître abi malade wana ekomema ye na liwa te. Assurance totale. Parce que Jésus-Christ a parlé que Lazare a kukufa te. Donc toute la famille était contente que Lazare a kufa te. La Bible n'a pas expliqué la maladie de Lazare. Mais tiens comment il m'a dit, mais ça c'est pas Jésus. C'est que la maladie a été déjà grave. Nathan Yesu a quitté ma côté de l'hôpital. Solution a quitté. Nathan Yesu a quitté. Parce que m'a dit, il n'y avait pas la solution. Tu m'as dit, maloba. Parce que ma mona qui suit, il y a su que ça a Yesu. Mais tant qu'on va dire maloba, Yesu a bien beaucoup fait des assurance. Après quelques temps, après quelques jours, Lazare a couvert. Quelle triste nouvelle. Alléluia. Aujourd'hui, la tristesse, parce que les Lazare ont non. Alléluia. En tant que la ainsi dit l'Éternel, mais ce qu'on a vu est qu'on couvre.
eloko ekamusima depuis nazala mutu nazongisi Yesu na kibonzambe na ye maloba ya Yesu ezalaka jamais faillible mais liboso ya Lazare ekomi faillible. Ça c'est une faïence. Alléluia. Yesu alobi akukufa te mais Lazare asalini akufi. Bato basatandaki ke maloba Yesu epesaka vi mais bamoni maloba Yesu esali nini ebombi Lazare. Bazalaki na raison ya kolobaka na Belzebul. Parce que Lazare c'est dans son ami akoka kosakrifie bato mosusu te ya kosakrifie nani Lazare. Maloba Yesu ekomi faillible. Même ya kondima lisusu Yesu na famille ya Lazare. Nani? Matanga ya Lazare na famille ya Lazare ezalaki kaka na kombo ya Yesu. Na famille ya Lazare babia partir na lelo soka ye awa kolala lisusu te. Na famille ya Lazare Marti asisani waatelaka Yesu biloko asia panjango abima effort nyonso na sala mokolo mosusu na lambela ye awawa na toka na moko Maria kenda na makolo na ye lelo Lazare akufi abeli aye te Lazare akufi amonani te tibake kokunda Lazare Yesu amonana te. Alléluia. Tonaza siri soketala katala kipapa Yesu wanda olata batoki lipapa wana batumba jango. Alléluia. Babika nde tozokunda Lazare ndepe tozokunda kombo Yesu na kati ya famille oyo. Alléluia. Yoka ebisa yo kokunda na lukombo Yesu te na histoire vina yo. Kokunda na lu histoire Yesu te kombo Yesu te na histoire vina yo. Kokunda na lukombo Yesu te atabaladi wana badeklara incurable. Kokunda na lukombo Yesu te ataminga kabalobi mpona yo esili. Kokunda na lukombo Yesu te po balongoli ona kosala kokunda monano te parce que Yesu alobaki Lazare akokufa te Lazare akosala nini akobika te force Lazare akondima nini même aloba Yesu esispandaka na mopepe. Alléluia. Lazare akufi enterré. Son histoire est terminée sur la terre des vivants. Alléluia. Marthe dans Marie va commencer la mort de serre de la mort. Alléluia. Koni et Salam. Bidalobi, Lazare akufi. Famille kuna bazobé na masolo mukolo Yesu akoyende ba usala. Alléluia. Koto yo nebezo sala ba Yesu na ba disciple. Yesu abisiko toki ne Betani. Na tongo lelo nzaba décider aya na Betani avina yo. Amen. Oh, comprendre babi. Na tongo lelo nzaba lobi azoya na Betani avina yo. Alléluia. Yesu bila bayeko litoke na Betani. Bayeko libabito kile kosala nini? Kuna baluka babu mabiso. Baba mabiso babanga. Yesu abisi bakotoke. Pour Lazare moninga na biso alali. Yoka bayeko libabi mesoki alali. Oleba loba kakola mukaba biso alali akosala nini? Akozala guéri. Est-ce que mutu alali azalaka guéri to na mukaka? Makambolo baba yébite sous l'inspiration de la guérison. Amen. Alléluia. Amen. Yesu habite tokei. Mais quand il habite tokei. Alléluia. Na oye bisaoboye. Eza na ba ange bazana lola. Ko bazoko ya nzamba visite yo. Alléluia. Nzamba otalisa bango ke yo. Alobama le bango likolo na yo. Alléluia. Non, Yesu abitoki. Non, notre ami Lazare est mort. Toki poto la moussaye. Bayeko babi mousafa toki. Baba dikoya, akomi na porte ya Betani. Yesu atelemi.
Et Bible a lobby. Marthe amoni Yesu. Dans amoni Yesu. Et Marthe ça impoli. Alléluia. Si vous comprenez politesse à Marthe, dans la Bible est bien. Même temps on l'a de la Yesu. Dans Jean chapitre 11, vous comprenez que Marthe est impoli. Marthe dans amoni Yesu, ayaki qui est politesse. Aya na petitesse. Donc aya kobonga Yesu. Dans amoni Yesu, abitala. Soko zalaki awe, ndeko na biso, alinaka kufate. Olo belena qui est politesse. Abenga ya tametre ya Coca-Cola. When you say that a pastor all over Makabwe Simbate, emo fwe kitaka, omo la pastor wa mwenga nao. Alléluia. Nemo la mat. Tawa moni Yesu adongo liena. Antala déjà Lazare kufi, ça est déjà pandi, adongo liena o Yesu tala. So woza akawe, leki na Lazare aba kufate. Alléluia. Yesu c'est Jésus la résurrection la vie. Et ici Jésus là, et il a mis à Christ au Garoya. Si quand on a kabwani on a déjà confié. Yesu c'est bien que la tamari. Abi c'est là que nous mari au monde là. Moi comment on a le soutien. Pour la famille on a ça des années soutien. La famille on a sous les zikate. C'est là mari na yo aya. Quand on mari ayi. Eloni mari ça. Tawa kuli Yesu na musika afukama abandi kotambola ya kongoluma bande sika zalaki azongoluma ti liboso ya Yesu aisi son maître kaka memi maloba Marthe alobaki Marthe alobeli yango Yesu ya kotelema ngana yo lelo tokomi ndenge moko liboso na bandaka kondima yo po ozalaka maître yango na bandaka ofukama mais lelo lokola basala kufi mwela fukama eza te ngana yo toza ndenge moko olobaka maloba ya lokuta nga mpe nakosaka. Alleluya. Yango wana natelemi po okosi ngai nazala kokufa te akufi mais Marie ntango ye apesi Yesu nanu adoration na ye. Alléluia. Aloba boye, même si la cambo sibi na note, la sondima, qu'adoration Zakaria yo. Alléluia. Même si la sara kufi, na koti koko mesika moko na yote. Même si la sara kunia, na koti koko kanana yo. Te, na sondima ke yo, osa résurrection, et osa vie, yamona lobi, soko zalaki awa, aligaka sanini, akufate. Biba bitangu Marie alobi sikoma aloba o maembi so Yesu sa Yesu ayoki pasi na motema biba bi ennemi de compassion ayoki pasi na motema atoni Marie bote wapi. Alléluia. Comme ton certain nom comme ça il faut que tu aies maintenant pour le Alléluia. Abi bote wapi. Problème eza toyeba eloni nelelisaki Yesu. Bote wapi. Bamemi Yesu. Bamemi ye ti liboso atombo Lazare. Quand bakomi liboso atombo Lazare, Yesu aleni. Bible alobi bato bayoki pasi na motema babi alingaki ye mingi ye. Talangalili, bamisusu babi awele za mascara. Alléluia. Le problème de ça qui est suscité quoi? Toujours il n'a nous la ébandeli. Comme dans le chapitre 9, Yesu a dit qu'on discutait na baye kolinaye. Alléluia. Inquiétude ya Yesu ya liboso. Ezalaki contestation ya baye kolinaye. Alors notre frère Lazare est mort. Donc aussi puissaye balobi esi akufi na ye nini lisusu. Donc Yesu regret na ye ya liboso ezakini ke baye koleo bafanda kananga bamona ba miracle bamona makambo ya lolenge na lolenge mais baboti incrédulité. Alléluia. Donc Yesu savait baye koli monter ezosoye nano baye koli batelemeli basali teba pona
na kati ya motema. Tango komi na Bethanie, deuxième eloko elelisaki Yesu. C'était quoi? C'était l'incrédulité ya Marthe. Alléluia. Tango kutani na Marthe, atala niveau ya impolitesse, niveau ya incrédulité. Et ça Yesu motema passe. Et troisième, ezaki esengo ya makambo ayebaki ezosala. Amen. Vous comprenez maintenant? Amen. Troisième Yesu, ezaki esengo ya makambo ayebiki eza kosalama lelo. Bila bitako komi kosoto mwa Lazare. Maya misu etangi, Yesu aleli. Abi non, maya misu etangi ezotanga. Et non, il faut qu'il a ça quelque chose pour Marthe à comprendre nani o manazali. Alléluia. Yesu atuni bango. Bolongola siko libanga. Bolongola libanga. Ya yoka na bisayo. Batu balela kayo balinga koto c'est quoi? Vous comprenez gade? Nami batu balela kayo balinga koto c'est quoi? Vous comprenez gade? Na lobi boye batu wana balela kayo balinga katosala nini? On sait quoi? C'est l'avenir. Bato bayoki na komawa balinga kate obonga. On comprend le matin. Non, faut voir. Yesu lobi bolongola libanga. Problème ya Marthe ezakini. Alobaki te ekuna soko zakanga kufate. Alléluia. Mais Yesu lobi bolongola libanga. Yeka moto aliboso obstacle abitala maître. Alobaki solo. Donc cela veut dire libanga bolongola na bilote. Alléluia. Maître azolumba déjà solo. Tango abelaki oyaki te. Akufi oyete. Lelo 4e jour na kunda. Nozoloba tolongola libanga. Or, Bible nozoloba Yesu aye le 4e jour. Est-ce que Lazare tia kufaka sali 4 jours? Toi n'était au caché. Waneza 4e jour na kati ya mabele. Alléluia. Amen. Tokela lelo. Soki mutu akufi lelo, bakunde lelo te. Soki mutu akufi lelo, bakunde lobi. Soki lobi erate, bakotia na morgue. Et dépend de ma possibilité à famille. Il faut l'international maya, baloko pe basani maya. Et ndi dengo ekufa me batango, déjà sali emo ezalaka na morgue. So ya Lazare toyebite. Mais quand tu es dans que Lazare a couffé lelo batie na morgue pour m'accompagner lobby. Donc cela veut dire, si Yesu azoya, faut que tu aies lelo kana lobby, Lazare a qui déjà 6 jours ya kufa. Alléluia. 6 jours ya kufa. C'est dit d'habiller soyez 4e jour ya ye na kati ya kunda. Alléluia. Si quand ça papa Michel a ton bon élo na femme tout papa. Bato ayo ke la koma wa. Bali na kato bonga. Na yo kilima we. Zamba papa na yo. Alléluia. Ofande kota na poshi na bimisa mateya. Oh Yesu. Papa zaki te lekeki barate. Alléluia. Lobala na sirviva tokeli. Lobala na fungoma. Nandi sola fongo mato matana ba aigle. Est-ce que ba aigle bazali awo? Bato ba yoki la koma wa. Bali na katobonga. Alléluia. Onga mat. Soko zala kawa. Anaka kufate. Menga ye na ye. Bolongola libanga o azolumba solo. Nzambe na lola. Yaya omoni bato ba monaka. Ke ba mone ba yoki la koma wa. Mukolo kali bale koya. Ba mone ba opasa sabo za kilumba. Alléluia. Oyobaye ndumba ya kaze wana. Aoluka mobali na yosese ameliona ni ndumba. Alléluia. Akoluke siko zumusala akekokoselo makabozala kamu muibi mena misu na yo mawe nzamba sunga ye benza mawe bakatreto zo sambela nzamba mona yo mawe mesoki lipapoli bandiko ya
balikite libanga na yo esala nini elongwa me na ntongo ya lelo libanga na yo elinga to elinga te emata to ekita ekolongwa. Alléluia. Ofande kota na poshi na bibisalite ya. Alléluia. Alléluia. Mais ils sont déjà nzambe na lola yesu bime mutu na leli pona ye ayebi kutu teke na olela pona ye yesu alandi maloba wana te yesu abiseka Marthe n'était-ce pas dit. Alléluia. Problème à yesu na Marthe ezaki n'était-ce pas dit. Problème ya Marthe ezaki n'était-ce pas dit. Alléluia. Ba chrétien belé baza na problème na n'était-ce pas dit. Obandaki kolinga kondima maloba papa mise tango moni mwasi azanga mabota babondeli mpona ya botsi olobi ya papa mise oza peza ya nzambe me mokolo ekomeli yo ozobota te ofindi ye ndoki abotisaka misusu menga moye na bota eza te problème yango wana. Alléluia. Motu moko ayaki ana maladi babondelaki mpona ye aleki awa témoigner malade esili mais yo banda babanda obondela mpona yo malade esilaka te obanda olongola confiance. Alléluia. Marthe. Alléluia. Marthe. Oza na problème ya n'était-ce pas plus. Wezi problème yesu na Marthe ezalaki Marthe azalaki soki amoni yesu abikisi moto abandaka yo mpenza oza misi na ndimako moto lokola yo aza te soki moto akufa sekwa opeza paster na ngai lokola ye na Kinshasa aza te me mokolo ekwelelaki Marthe. Alléluia. Mokolo ekweleli Marthe Lazare akufi asekwi te. Problème est moi n'était-ce pas dit. Yesu dit Marthe na yebisa yo. N'était-ce pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Or Marthe madame oyebate. À chaque fois madame osepela. Yesu madame obale. N'était-ce pas dit. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Et là que madame obate Marthe yeba. Un jour Lazare akufa. Mais son corps dit que Lazare akozani. Akose quoi? Marthe yeba un jour. Okokufela. Nazala to nazala te soko nimeli maloba nanga ekotikalaka jamais koleka parce que maloba nanga ekotaka na kunda elukaka tata oyo kufakala. Oh my God. Marthe ayebaki te qu'elle était espanie ekendaka na Ezekiel 37 po eswa mikuwa oyo ezanga misuni. Oh my God. Alléluia. Marthe ne savait pas ça. N'était-ce pas dit? Et Sobi m'a pas sali. Mais n'était-ce pas dit? À un monate. Lazare, Azala déjà na osema desséché. Il faut la qu'elle na osema desséché. Na soye, na soki c'est comme un grand d'armée de la gloire du témoignage. Alléluia. Lobela ngame na bi. Amen. Na sepela meno na te. Yoka. Lobela ngame na mtoli afungwa na 12 ya ya. Na makaya ya okapi. Na kwa ya Kongo. Alléluia. Otie pilipili na mai lobela ngame na buya. Alléluia. Mais le problème d'ailleurs eza kobuka na usali te. Alléluia. Kobuka na usali yesu ande waza pemeno kobuka na usali te. N'était-ce pas dit ezali? Lobela n'était-ce pas dit ezali? N'était-ce pas dit pour la gâter? N'était-ce pas dit ekama makana mabele te? Dimanche lelo nzamba papa Michel abinisa yo na kunda. Abinisa na kunda. Neka kosondima. Neka kosondima na kunda lelo. Neka kosondima. Neka
leka kozondima nde Lazare libala na yo ezobima lelo leka kozondima nde Lazare mosala na yo ezobima lelo leka kozondima nde Lazare ya sante na yo azobima lelo soko ndimi yango fongola maboko aleyaba. Alléluia. Si vous avez fait un écho dans la poche, soyez voyez le côté là. Alléluia. Pour la poche, c'est qui s'alango. Est-ce que vous avez la fille, la voix qui est au Mokela, son nom, la Lumaloabo, le Panamé, et c'est Moya. Alléluia. Le bel homme est saccagé pour essayer de 3 secondes la coupe du monde. Wana ndio tozwe ukanate RDC kanje kuma pona na baba na Zatiska na Rwanda zokanye ye. Alléluia. So ba ke coupe du monde na demi finale ba beti na Brésil a gagné Brésil 3-0 et c'est quoi ça na boye. Ntika lokuta no ba mene RDC a gagné Brésil. No ba RDC a gagné Brésil 3-0 la coupe du monde. Neka koso sepela, neka victoire na Yesoya. Neka koso sepela, neka kade na Yesoya. Sepela, nous sommes dans la salle, il y a la députée, nous sommes dans la salle assemblée, nous sommes dans la salle assemblée, nous sommes dans la salle Alléluia. Yes, ami, ne t'ai pas dit. Là, on a passé la main sur ce tanga. Ne t'ai pas dit. Est-ce que papa Michel le la yoté? Est-ce que le bel homme est député? Na lobela kiwa, muto pesa ka kombo, ezanza mbete, muto pesa ka kombo, c'est Adam. Ton Adam c'est lui. Soka bengi yo lion, nzambe pa obengo lion. Soka bengi yo léopard, nzambe pa obengo léopard. Donc cela veut dire, so apesho kombo ya député, o mato kita, o kokoma député. Alléluia. Problème les amis. Esaïa va faire Naliloba. Lazare a kokufa te, mais les faits présents et bomi Lazare. Mais problème les amis, ne t'ai pas dit. Na il ne mourra pas. C'est la vie dans le futur, ne vit pas dans le présent. Alléluia. Et là on comprend que force nous a mis à l'autre. Ne t'ai pas dit nayo. Et ça fait à l'énoté, mais ça m'a kamolobi. On mis sur mon démonité, ma vie a mon moto quitté, mais on m'a dit mon kamoto yebi. Le test pas dit, et localisa Kalazar, Yoka, Bae Balongoli Libanga, et Sika Makabwe Bandi, Balongoli Libanga, dans Balongoli Libanga, Yesa Tombo Limaboko, Abi Papa, Polangai, Naebi Koyoka Kanga, mais ceux qui n'ont pas la Yoka. Eza pona ba disciple nanga, eza pona Mars, na bato balturenga. Oh my God. Soki nzaba kosala, eza pona incrédulité na yo. Nzaba sokomisa yo, pona sokomi na incrédulité. Masola kisoke maloba loba. Oh mato kita, ezoko kisama na vie na yo. Alléluia. Alléluia. Martha yeba kite. Quel problème? Il y a Lazare, quel problème? Il y a Mabélé. L'ova Mabélé. L'ova Mabélé. Problème na yo, et ça problème y a Mabélé. Il faut Mabélé à Kangayo. Pour y aller ma racine et y aller. Alléluia. Balungoli libanga. Loba balungoli libanga. Siko tunangani. Tangu Lazare akufaki, mukoba okunda ye. Tangu baye na ye na kunda, bakotise na kunda. Elo esala anga passe na histoire parce que nazalaki kuna. Alléluia. Amen. Tangu bakotise Lazare, kapita ezalaki Adam. Tangu Adam moni bazokunda ye. Ayemba moko azuye abiba mais Lazare abengi ba Moïse abengi ba tunyoso bakufa boya Lazare aye mais Lazare yo biso depuis koza moninga ya Yesu
Maloba Yesu et pour la rater. Mais voyez que ça la nini. Ah, Lazare peut répondre qu'on a évité. Voilà la carte qu'on a. Alléluia. Au moment où on va éviter. Autant la vie de des autres qui nous va éviter son nom. N'ayez peut-être ceux qui diplôme on a besoin de sous. N'ayez peut-être ceux qui savent aussi c'est sous. Malgré le sacrifice dans son salle, n'ayez évité. Alléluia. Amen. Quand on a bakufa, bayokeli Lazare mawa. Hein? Papa Moussa, Lazare akenda kufanda logo na litama. Akenda na kwa na yimoko afandi. Atie logo na litama zoe mama kanisi ya boka malekinga. Makanisi ya boka malekinga. Alléluia. Alléluia. Moi je vais dire que les chrétiens vont mourir. On a sous la confiance à nos papa. On m'a dit tellement de miracles trop. On s'est confié pour le miracle au monde à bateau. Mais pour le miracle au monde à côté. Au monde à incrédulité. Au monde à guérison pour nous. Alléluia. Oh, dans la spiritualité, Zamba lingarate pour toi mon azan fort. Zamba lingarate pour toi mon akashili. Alléluia. Malgré tout ce monde a possible. Et l'on a eu son kobungi servikate. Kobungi servikate. Marta panza qui sani. Sani za foi. Oh, Bible na Bible. Tant mwana mtu akozonga est-ce qu'akokuta foi na kati ya mokili. Bible zoba que l'Éternel est le consommateur de nos foi. Maman Michelina limbisanga. Abinzamba za consommateur ya adoration. Adoration bileité. Nzamba lia adoration te. Adoration za ngwende za trône magistral ya Nzambe. Nzamba lia ka foi. La Bible dit sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Et la Bible dit il est le consommateur de nos foi. Oh, Martha, abuka qui sali, abuka qui foi pour la Yesu. Alléluia. Abuka, abino ni malisusu te. Et là, nous sommes à déjà abuka foi. O comment on y a l'église tika kaboya. O y a l'église me motema. O la katana ke na sambeli. Nzambe no asale lingate. Comment ça na tozana maloba. Maloba moko loba malikolo na yo. Maloba eza likolo na yo. O matokita ekoko kisama na vida yo. Lazare pe na kati ya konga. Aolela. Batu nyonso bazotelema wala kati ya konga. Alléluia. Yesu tango atelemi. Ah oui, Lazare. Nakata makanisa Yesu. Yoka makamu Yesu oloba. Avant le Lazare sort. Abi Martiaka. Omona mutu azaki décomposé. Ndenga sokoma composé. Martiako tala. Makambo ndimaki te. Olobaki ke Lazare akosekwa na suka mokolo. Me yaka omona moto o liso elongwa na esika nde liso ezosala nini eza kozomba. Yesu azoloba wapi Pierre ozalaki teti yakomona moto o michopo ebimaki na kati ya nzoto nde michopo eza kozomba. Wapi Toma oza na baduti yakotala moto balobaki esilaki ndenge lelo azozomba na ntango lelo nazomba na banguna na yobaya baya kotala moto baloba kobala te ndenge azobala baya kotala moto babenga kufa lobi ndenge azosekwa. Wapi bango baya. Oh my God. Alléluia. Yesu abi Martiaka yakotala na misu na yo. Alléluia. Wapi bino boza wapi boya kotala moto akufa o bakunda o yakoma décomposé o lokolo eza lisusu te loboko eza lisusu te. Mars olobaki azolumba solo yakotala moto azolumba solo ya liwa ndenge azobimisa solo ya bomoi. Yakotala moto azolumba solo ya selima ndakomabimisa solo ya libala. Yakotala moto azolumba solo ya chômage ndazokoma travailleur. Yakotala moto azolumba solo ya stérilité ndazokoma mwana ya kelele papa kelele papa mapasa. Alléluia.
Yesu abi Lazare sort. Loba makambo ebandi. Loba makambo ebandi. Takombo na yo Lazare. Lazare. Sois qui libère le libère. Lazare. Sois qui vous salue le vous salue. Lazare. Lazare le loiseau bima. Yesu abi Lazare sort. Ko Lazare akunamaki na suka akenda loboko na litama. Tango Yesu abengaki Lazare, Lazare mutaokaki mungongo na ete. Mutaokaki mungongo Lazare ezalaki kapita Adam. Adam abanda kontrole bakufi nani bakondi. Ayoka moyo mungongo moyo bengi. Pa asupuki akanisi babengi njoka babengi ete. Lazare na suka zolela maboko Adam abandiko luka Lazare yana tongo lelo mungongo wa Yesu ezolokalize bila yo mungongo wa Yesu soki Lazare akufaki te Marthe alingaka yeba te n'était pas dit ndenge ezalaka nini ezalaka. Alléluia. Amen. Mokolo moko na Marc chapitre 5 Yesu akatisi na ngambo. Tango akatisi na ngambo akutani na moto moko ya liboma. Tango Yesu asilisi azongi na ngambo. Tango azongi na ngambo akutani na makambo mibale. Na oloba ya mibale e na ozongi na liboso. Alléluia. Tango uti na ngambo tango azobima mwasi moko a comprendre abi mutu oyo aza sacrificateur auti na sacrificature mais pour alongole lamba abosala longole lamba mapoko bakomi. Alléluia. Amen. Abisoki na simbiso lamba nde na obika. Ézéchiel 42 verset 14 nzamba lobi boye abisoki souverain sacrificateur akoti na sacrificature tango akobima akolongola elamba po elamba eza pire eza saint akobima liboso peuple sans elamba. Or Yesu ake na cimetière. Or cimetière Yesu akota bato bandaka akota ko lisusu te soko kota ko se kokufi. C'est ça la sacrificature. Aleki na cimetière ya muto bandaka kokata nzoto kona kokoma. C'est ça la sacrificature. Yesu akoti na elamba ya sacrificature. Oyazo elamba tika na cimetière. Yesu abimi nango. Mwasi atakaka makila a comprendre que muto yo asa sacrificateur. Abimi na elamba ya sacrificature. Elamba wane sase. Soki la sirbi yango. Oh my God. Alléluia. Soki na sirbi yango. Makila na ngeko sanini ekokatana. Oh batu nyonso boye bateke Yesu abimi na sultani. Mwaza mino sultani oyo basimba ngo liboso te basimba ngo na sima. Amen. Yes. Alléluia. Amen. Akia simbi la sacrificateur automatiquement parce que ça qui effectivement les anciens et comme ici c'est et purifié. Yango na tomba lelo liloba Yesu ni koloba nyonso ezaki empire na bina yo lelo ekomi purifié. Oyo nyonso ekotaki na kunda na lelo esekoli Lazare na yo lelo abimi loba Lazare na nga bimi Lazare na yo lelo asekoli. Alléluia. Ça va pas mon œil. Alléluia. Lazare na yo lelo abimi surtout na ngani tangu Yesu abimi moto aliboso kutanaki na ekomone Jairus. Jairus a comprenaki te ke Yesu azane lamba amoni ka sacrificateur abimi tike lamba sacrificature yoka yebisie mwana nanga aobela soko kena ndako nanga aobika mabosali kezaki na centenier moko alobaki boye oza dignité ya kokota na ndako nanga parce que oza sacrificateur lobaka loba moko mwa bosali nanga bosali ni akobika. Jairus alobi ça va toke na ndako nanga siko Jairus
abandi kokende liboso Yesu na sima yakana na kisonda kuna bapo mwana nanga abika o mwasi amonaki deje nanga sacrificateur ekoko tananda kwa Jairiste ifo na sima ngona tikala nango mwasi akangi Yesu na nzela parce que falaki apambola ye abandi kopambola pamboli Jairiste ko sutuka mwana salini akufi yo kana biso Jairiste est-ce que Jairiste là Jairiste ndima nono oui Jairiste ndima ko Jairiste oui Jairiste là amutu oyo amona ka pasteur le wa moninga amona ka nzambe le wa moninga na ye ba Jairiste baza bato bataka mumbogo liboso Yesu na sima alléluia baza bato bataka misala la bango liboso Yesu na sima alléluia donc bato baki balakisa Yesu nzela Jairiste Yesu ayebi ndako na yo so Yesu ye moko a créé circonstance atelemi na nzela mpona kisa Jairiste ke nayebi ndako na yo yokoyoka banga te bayebi se mwana no akufi tika kotungisa ye po akufi ko Jairiste akomolela maître mwana akufi tika na koyoka eshese te zonga na nsima ngala leki liboso Yesu ye moko abadokende inde tina ndako ya Jairiste taka komi na ndako ya Jairiste abi Pierre Jean-Jacques Boya tokota taka bakota bobela sikoyo Jairiste na mwasi na ye bakoti na nsima après mwana sakini asekui alléluia Yesu ayebi problème na yo kolinga te ozwa le devant mpo badi omona kokomi na suka zala toujours humble zala toujours na humilité omoni nde miracle esalamaka epa bato mosusu yaya eza likambo atan ntango na yo nano ekoki te koboya te kokoma na incrédulité te de père kolelisa nzambe alléluia kolelisa nzambe te bato ebele baolelisa nzambe mpo na incrédulité la Bible dit le même hier aujourd'hui éternellement ata moto aye lelo amoni miracle lelo lobe nzata na ye ntango mosusu oyo yo eza mpo na bulaka makambo ya minene alléluia kolanda baninga te soka bali loba nzambe azwa lokumu yo talaka maloba oyo baloba na yo okokufa te atomoni makambo ezobeba yebake baloba na nga naza mwasi esengo atomoni ke voyage yango ezokoma te yebake baloba na nga na kovoyage atomoni promotion ngo ezoya te yebake baloba promotion ekoya ata balongoli yo mosala koperdre espoir te endeoka nango kaka ke Lazare okufi na yo meza nango kaka ana tanda bato basi na yo bakritike yo maintenant ya gloire ezali nini ezali alléluia alléluia terre gloire ezali longola inquiétude longola inquiétude nameli yo message espoir maladi wana ezaka mpo na gloire ya nzambe alléluia maladi eza mpo na gloire ya nzambe ya moto elakisi te ke Michel ana nzambe te alléluia yo ndima kaka kobuka sani ya foi na yo te yaya tana mbeto hôpital badokter badotikali na jour moko yo waje foi en Jésus-Christ de Nazareth nana komo musu na olakisa te na oyebiso Yesu nabengaki le médecin spirituel et des cas graves omingaka balemana yalembanaka nango te ofamie koka kopesa te yapesaka yango komo oyo ekundama yasekwisaka yango banzela oyo bakanga yafongolaka yango parce que oza sacrificateur lobaka liloba moko mosali nanga mosalini akobika Jairiste alobi sava toke na ndako na nga sikoyo Jairiste abandi kokende liboso Yesu na nsima yakana na kiso ndako na nga mpo mwana na nga abika o mwasi amonaki deje na nga sacrificateur ekokota na ndako ya Jairiste te ifonga na nsima ngo natikala nango mwasi akangi Yesu na nzela parce que efalaki apambola ye abandi kopambola pamboli Jairiste aye kosutuka mwana sa nini akufi yokana biso Jairiste est-ce que Jairiste ala Jairiste ndima nono oui Jairiste ndima ko Jairiste oyebi Jairiste azana amutu oyo amonaka prestere kwa moninga ye
amona banzambe lokwa moninga na ye bajariste baza bato bazaka mombongo liboso Yesu na nsima. Alléluia. Baza bato bazaka misala na bango liboso Yesu na nsima. Alléluia. Donc bato bandi balakisa Yesu nzela. Jairus Yesu ayebi ndako na yo. So Yesu ye moko a créé circonstance atelemi na nzela. Pour kisa Jairus ke nayebi ndako na yo yo kokambanga te. Bayebi se mwana no akufi. Tika kotungisa ye po akufi. Ko Jairus akomolela. Maître mwana akufi. Tika na yoka eshesete. Zonga na sima. Ngala lekili boso. Yesu ye moko badokende inde zina ndako ya Jairus. Tango komi na ndako ya Jairus, abi Pierre, Jean-Jacques Boya, tokota. Tango bakoti akibobenga siko Jairus na mwasi na ye, bakoti na sima. Après moi na sali asekwi. Alléluia. Yesu a eu des problèmes na ye. Kolinga te ozwa le devant. Po ba yo mona kokomi na suka. Zala toujours humble. Zala toujours na humilité. Au moins il y a un miracle ça ne va pas battre mosusu. Yaya, eza likambo atan. Tana yo na quitter. Kobo ya te. Kokoma na incrédulité te. De père ko le lisanzambe. Alléluia. Ko le lisanzambe te. Bato bele ba le lisanzambe pour incrédulité. La Bible dit le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ata mutoye lelo, amoni miracle lelo, lobe zatana ye. Tant mosusu oya yo, eza pour la gloire à makamba minene. Alléluia. Kolanda baninga te, soka bali, loba nzamba zwa lokumu. Yo talaka maloba, oba loba na yo, okokufa te. Atomoni makambo ezobeba, yeba ke maloba na nga, nazamwa seseko. Atomoni ke voyage a ezokoma te, yeba ke maloba na nga na kovoyage. Atomoni promotion ezoya te, yeba ke maloba promotion ekoya. Ata balongo yo musala, ko perdre espoir te. Engelo banango kaka ke Lazare okufi na yo, mais anango kaka en attendant bato bafinga yo, baba critiquer yo, mais ta ya gloire ezali nini ezali. Alléluia. Alléluia. Père gloire ezali. Longola inquiétude. Longola inquiétude. La même le message espoir. Malade wana ezaka pour la gloire à Nzambe. Alléluia. Malade ezaka pour la gloire à Nzambe. Yango te na kisi te ke miche ana Nzambe te. Alléluia. Yo ndima kaka. Kobuka sanya fois na yo te. Ya tana mettre hôpital. Ba docteur ba dotikani na sumoko. Yo ba j'ai foi en Jésus-Christ de Nazareth. Nana komo musuno la kisote. Na ebiso Yesu. Na benga kele médecin spirituel et des cas graves. On ninga ba lembana, ya lembana kanangote. On famille ko ka pesa te, ya pesa kango. Komo ekundama, ya sekuisa kango. Bakela o bakanga, ya fomola kango. Ba innocent, ye moto defanda na kango. Na tango lelo, na ebiso laza. Fina yeso bima, na ebiso laza. Nyonso na yeso bima. Parce que Jésus-Christ est venu pour te livrer ta vie. Libulu nyonso, lelo efongwami. Mabanga nyonso, lelo elongwe. Et la maya sacrificative est à présenter pour la Yoshima yango. C'est l'honneur. Alléluia. Et ça dit aussi ma mercredi. Yesu tsaki mwasi nini ngape na kondani yote sala nini kende na Lazare alibi bofongola ye botika sani akende bato kabakanga kiyo kabamba kozwa ordre ya komema na lipango lina. Alléluia. Bato kabamona kizozoni okwama baozala batémoin ya lipango lina yo ya bakoya na fete ya libala na yo bakoya koluka yo mpe bango wa libongo ya mapa ya okokota loboko na nazosakola nde nazoloba boye okota loboko na poshe oyebisa ezo ya $500 banda oteka mapa. Alléluia. Bakoluka yo babakete okota lisusu te mwana malade soki otiki biso toza su na moto mosusu te. Nzambe na lola naomona nde Nzambe ofongola yo, naomona nde Nzambe otombola yo, naomona moto moko azotombwama
naomona moto moko azotomboma. Elevation oyo ya nani? Elevation oyo ya nani? Elevation ya famille ya nani? Elevation ya famille ya nani? Elevation ya nani? Naomona moto moko azotomboma. Naomona na 2022 oyo nzambe azotombola moto moko. Eza ya nani? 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 Nemosondima fongola maboko. Ale kamata. Alléluia. Pardon, il faut y aller. Alléluia. Amen. Ça va pas voilà. Alléluia. 2022 au monde ensemble. Alléluia. Ça va dans la Lazare. Tika bela na yo. Alléluia. Il y a une combat na yo. Pas ça au combo. Pas bengi bango la serre de la mort. Pas ça au combo. Il y a une puta mon père sur le câble. Aïe aïe aïe. Si quand ça va mettre sur le câble, et sur le câble, mais bilaka est délai. Oh my God. Si quand on appelle ça au combo, on a la varese moko, ma bien encore numéro 8. Si on a les cananzela, on a numéro 8. On y a un combo na yo. Il y a un tika combo na numéro 8. Par contre, il y a solo. Ah, au monde y est. Azaka numéro 8. Tala le roba chip à ce tambour là. Mais on sort le chip na yo. La personne a chip na yo. Sort le chip na yo. Sort le chip na yo. La personne a chip na yo. Na combo na yesu. Soit ma pangu na yo. La personne ma pangu na yo. L'émotion dit ma négociation salama. Alléluia. Tika ma personne combo. Amen. La serre de la mort. Oye barate. Basera po oye barate. Sozo tambola. Makanisi ekei. Otali famille. Mutu wana kombote. Alléluia. Ozata na ndeko ata na bandali te. Otali ndako ofandaka na ngo ndako ya kizobazoba. Oyebi ndako ya kizobazoba. Oyebi ndako. Oyebi te. Ndako basangisa libaya na toni. Ndako ya kizobazoba. Otali peut-être tofandaka na ndako ya kizobazoba. La serre de la mort. Ofandaka na ndako ya kizobazoba. Soko ochange ndako ya kizobazoba ozwi ndako ya 555. Alléluia. Wana ndako ya toni. Alléluia. Olala na canton. Et puis on frère voilà au final resika moko 4 personnes kwa basardi. Mais nzambo na hotel. Na benga kinza baba de répète. De répète ça la portugais na ngale la kisi poissa. Nzamba ba surprise. Alléluia. Yo kanisa ko li oyo. Lo nzamba ba de répète. Lo nzamba ba de répète. Na benga kinza ba de répète. Donc cela veut dire Allah li sakamutu mobola. Mala musaka mutu mozu. On comprend le modèle. Si on comprend là, on a que ce que on va mettre dans ma bata. Alléluia. Allah li sakamutu mobola. Allah musaka mutu riche. Si on veut miango, na octobre, na août oyo. Si est-ce na ola mukasu mobola te. Alléluia. Allah li sakamutu stérile. Allah musaka mutu mama mapasa. Allah li sakamutu seriba. Allah musaka mutu marié. Oh my God. Allah li sakamutu prieto. Allah musaka mutu mukabatike. Allah li sakamutu mutu makanisi. Akoli sakamutu cadre. Allah li sakamutu mutu ya kindakati. Allah musimutu na États-Unis. Allah li sakamutu mutu akolela. Allah musie mutu yesemo. Allah li sakamutu mutu akatala na medifrau. Kiote. Mena tongo. Alléluia. On l'a mouki na bilamba ya gloire. Alléluia. Tu vois, il y a tout le monde. Nana yebisa kabatu. Apôtre Paul a le Bible. Ceux qui n'ont pas le lendo, n'a pas le mona Yesu. Yaya, la tikana na soulier moko ba iba. La tikana na pantalon moko. Tala sukebele ki ngo mukie. Le roi kanze mo ba iba chauffer les mutu mukie. Ki ngo fini te ba kolo ba takamudele. Alléluia. La komatala mutu munene kingo ta mukie. Soulier moko ba ibi. Alléluia. Net ça va discours nzamba pesinga. Nala tete. Tika busoba. Ngala zana na kundami. Bolelinga na kundami. So ngala zana na sekui. Natambo na te.
na kotambola baveni nyonso boyebake na kusi po boyebake na seku. Alleluya. Ya nakoya na quartier oyo bofinganga na osakola esala mabongo. Ya okokita na chipu, okita na chipu maboko nyonso tondisi baor ntango opia bamombo te yaya oyibima. Alleluya. Mama boza bien. Alleluya. Makambo nzambe azali fo bazalime bambuna na yo bakomona ngo bambona nzambe ameshenda azokomisa yo. Alleluya. Lipamboli babombaka ngo te naboyi kozala mokongo. Alleluya. Ntango nazala mobola babenganga Lazare nakufa nzambe atika balianga te balukanga balia te nsima te bakoliaka ta papa molinga non jamais. Nakoya na mutuka oyo naza mokongo nasalelaki mokongo molingo soki natongi bandoko bakolianga yaya naosambela mpo na yo. Namoni mwasi moko mobali moko ndenge azotonga baflat ndenge azotonga bapartema apartema oyo ya nani apartema oyo ya nani apartema oyo ya nani ya fami ya nani okotonga bapartema okotonga yango oloba ezakisite nzambe ya mise. Alleluya. Ngana okima te o so bamoni nga nde kolo apartema na bandoko bakolia yaya ava balia yo abakolia Yesu. Il faut bazala bato oyo nzambe moto asala te bazala bato bazalaka na mokili na bango ndeka tolobaka na lingala sala mokili na soki satan azalaka na mokili na ye alia yo aloka yo. Soki satan azalaka na monde na ye akontinue kobloke yo. Me lokola azalaka na mokili ya Yesu libanga na ye ekolongwa babando na ye ekolongwa ngala sana kosala nini na kosimba makolo na kei loba na kasimba motema toleka. Alleluya. Docteur alobaki okufa na 2 jours aokota na sali na yo akuti osili motema obi docteur nakenanga. Alleluya. Ndenge kozondima nzambe ya papa mise akomiso nango. Alleluya. Loba na nga yes. Loba yes. Yes. Nzambe ya mise asekwishinga onada. Alleluya. Yaya oke magasin na osakola yo tozalaki soki oleka donc oleka koto bambisi ya mike yoka nalingaka bambisi ya mike po ezalaka sukali te oza sera bambisi ya mike. Alleluya. Ela osakola nzela ya babengani interma babengani kin marché. Alleluya. Nazwi onction ya nzela ya bambisi ya mike na kati yango. Yoka babengi la serre de la mort. La serre de mbisi ya mike na kati yango. Alleluya. Mwana pekisoma tembeleza te kweza biloko bato mbongo. Kala tokasama biloko babola. Na pekisoma tembelete. Mais niveau mama tembele wana mosusu te na longoli yo. Alleluya. Alleluya. Soki bayeba wana kombwa ndeko ya nzela bambisa mike lelo koma ndeko akimi marché. Lelo koma ndeko pe ya Gombe, koma pe ndeko ya Inter, koma pe ndeko ya Hotel Okapi. Nena sola mavwe salamela yo. Alleluya. Lazare seku, il faut na konda bisika na konda te. Na leka bisika na leka te. Kanga na mona bakota te. Kanga na mona babalia ka biloko na journée basa dépasse ça $. Alleluya. Toma kama solo. Iso ne kwa kenda kipoto. Ndeko batinda ki code. Mukoni batinda code. Biloka batinda na kama M-Pesa. Ya mpiaka na ndaku 10,000 francs. Molimo ba 10,000 francs. Ndeko ba M-Pesa. Lelo na kopranza ma misheka tani. Alleluya. Yo kende États-Unis. Koma code ya famille na yo. Kende États-Unis. Koma code ya famille na yo. Kende Londres. Koma code ya famille na yo. Kende France. Koma code
kodi ya famille na yo babetela yo mpe tolo tozalaka na ndeko tozalaka na mwana tozalaka na yaya na Canada namoni Canada moto moko Canada oya nani Canada oya nani Canada oya nani ya famille ya nani ya mwana ya nani ya leki ya nani ale yamba Lazaro sewe bango na nyo kwete Alléluia. Oprenez kota na poche na bimisalite ya. Alléluia. Soto bito continue ton lama. Alléluia. Loba Lazare sekui. Zela na leka. Ya la sota na beta ma ndisanga. Ya na osambe na nzambe. Na osambe na nzambe ya. Carton. Eko mambeto abidenda. Lazare sekui na carton. Eko mambeto abidenda ya. Obi eloko nyoko na yo Soko moni obiki nyoko na mo. On comprend? Muto piscina Bethesda. Alala le toko. Mukoye shedi se kende sepseni. Zwa etoko na yo. Kende na ngo. Litatoli. Alléluia. Donc, oye nyoko na yo. Yo poko sali. Oko nyoko na yo. Alléluia. Et comme apezo koti pena na chambre. Okomo luke na ba olata. Osui na ba oyo. Yote. Yote kitoko mingi. Yote. Bilambe como peso mutu liboma. Ya Lazare sekui. Lata necho boma mutu. Alléluia. Lata necho boma mutu. Naomona mituka. Alléluia. Naomona la bona moni mituka etanga miniboso. Alléluia. Lazare bososhe. Nambi makamonza batali shinga. Namoni mituka etanga miniboso wana. Namoni mutu na mutu azwa na mutuka na ye. Mikolo zoya. Yana batuza mopya bango mituka. Ya ata keche za mutuka. Ata chipe za mutuka. Ata ideje za mutuka. Namoni mituka bato etanga miniboso. Zamba zo pesa mutuka. Zamba zo wa nzambe na lola. Ofande kota ngana sakola na yaya. Mutu nzambe na lola. Nzambe na lola. Balinga pe mutu koite. Bolinga makasi ko na sabinoni. Bolinga matanga mu sumo bamba ko bamba. E posonde e pone na note. Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'on peut la mener yaya? Est-ce qu'on peut la mener bien? Est-ce qu'on peut la mener à mutu gagner? Est-ce qu'on peut la mener à mutu sur le sala? Est-ce qu'on peut la mener à mutu gagner la présidence? Meta ko sala la mener wana. Zama yo. Zama tisayo. Zama bisayo. Olata. Alléluia. Lazare soit c'est quoi là kaka? On a là ta sente. Ota papa. Alléluia. La lulité, c'est ça la lulité ni au fond. Alléluia. On s'en va pas bolinga na Lazare, Nazara septiaya. Papa no mono kaka inzulu anate. Faut pas comprendre que Lazare est à sécu. Attends ma pamboli on a commis de mosusu. Yako beta tu na quartier ba bengo inzulu. Kota na mutu kana yo. Ba beta ni solo. So ba lo ba simiki setali yote. So ba lo simiki si lo ba na simbi yesu. Alléluia. On a simba kisi yaya oui. Alekisa oui. Na lekisa yesu. Akufa ponanga. Likabuna yo nini. Alléluia. Dans la quartier, babé m'a sapé. L'être on a aucune latité. Babé babé m'a musicien. La bana aucune latité. Là c'est quoi? Alléluia. Ça m'a pas pour le moment c'est n'est qu'il est. L'homme c'est n'est qu'il est. Na moi c'est n'est qu'il est. Si tu commences le 31 décembre, va porter le salut au Kawan. La santé yango. Si je suis l'homme de Dieu, si tu comme le 31 décembre, quand tu vas au CP, la maman la cascade, si tu
comme le 31 décembre, papa, on se va tout ça dans mon corps. Ma camarade, on se va dans le awa. Et sont dans le lot. Et sont dans le lot. On s'appelle, ils sont préparés par ce port. Si ça n'est pas le matin, la satana va le connaître. Et on se sala à l'école, on salue ma démarche katana, mais le lot, on a secoué. Combien tu me sais? Oh maladie, oh ma maman, la cabane qui va banane. Bakoti sanganda kunena olo baboy obimi na ndako. Bakoti sanganda kunateka kate obimi. Bakoti sanganda kwa maladi obimi. Bakoti sanganda kunasala kate obimi. Bakwa keranga maladi na mukongo na makolo lelo. Maladi wana ndiona ya ngondo kabwani. Poyo Lazaro sali nini obimi. Lobake Michel aza ya nzambe te. Lobake Satan aza likolo ya nzambe. Est-ce qu'on compte tout ça? Alléluia. Nakola na maboko na yo, na yekola na telasina yo, mosungi moko ya batisa na yo, eza se yo molimo santu, motema na ngai ezoka babota, batraiso na bajugement ya bato, je me suis relevé na nguya na yo, otikanga teteleza na nomola yo. Asala awalelo, asala awalelo, lisu kinanga. Molimo, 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 molimo. Asala awalelo, asala awalelo, lisu kinanga. Mokoli nanga, elasi nanga yo. Rectifier aux phrases pour eux. Puis dans le but que le juste vivra par la foi. Parce que la foi c'est une exposition qu'il est exposée. Si tu vis par la foi, bien aimé, ose à la limiter. Mais Bible, le juste vivra par sa foi. Nous avons mesuré des sauts. Nous avons mesuré la foi au biseau aux anamos. Mais si Lazare était ressuscité, ce n'était pas à cause de Marie, ce n'était pas à cause de la foi de Marthe plutôt, mais c'était à cause de la foi de Marie. Mais ta foi te donnera ce que toi tu as besoin cette matinée. Mais je viens te prêcher, mais s'il n'y a pas la foi, si tu n'appliques pas ta foi, mais il n'y aura rien. Maintenant, il y a du seul au monde à ton Gualélo. Jésus-Christ, à chaque fois, il disait ta foi t'a sauvé. Mais pour Lazare, il n'avait pas besoin de la foi de Lazare. Mais cette matinée, peu importe ce que toi tu penses, le Dieu de ton Père Michel est venu pour te donner. Il est venu pour te sauver. Le banana na komwa Jésus-Christ. Le banana komwa Jésus-Christ. Nandimi. Le banana ndimi. Na motema na ngai. Kendelo. Espoir na ngai. Ezongi. Lazare. Na ngai. Oyo akufaki. Oyo ekufaki. Lelo esekwi. Vi na ngai. Lelo ebimi na konda. Au nom de mokili oyo ekonda kinga. We mona kinga tina te. Nabimi na konda. Vi na ngai bimi. Mosala na ngai bimi. Promotion na ngai bimi. Ba prime na ngai bimi. Ba voyage na ngai bimi. Ba étude abana na ngai bimi. Ba ours ebimi. Au nom de, on va donc déclarer le man à béni les lois. Le man ça va Michel, papa n'a pas Michel, appelé ici dans les lois.
La prison ya malade na kakamaki. Mokonzi Yesu abimisinga. Loma nazondima te naza na insidi. Naza na nete espadi. Moko eza likolo na nga. Loma nazokroa na yango. Je vois la gloire de Dieu. Je vois la gloire de Dieu sur ta tête. Je vois le Dieu de ton Père est descendu. Je vois le Dieu de notre Père, Michel. Il est descendu avec sa gloire. C'est ça qui marche à la nationalité. La gloire du Saint-Esprit sur toi. Le Dieu de notre Père Michel. L'apôtre Michel est descendu. soki na bénéficiaire na yo papa na yo ebeti na motema te nzambe oyoko te. Alléluia. Po nzambe azwaka na hiérarchie. Na lola atiki manda na ye na mokili établir ba ange na ye ba sombre de Dieu. Yango Josaphat a compris que papa prophète ne succès ezali. Il faut pasteur na yo ayoka motema pasi. Aloba nzambe ona ye nesko succès na yo continue. Alléluia. Ngale bisaka batu boye okoma nosenga nzambe te soma nosenga ngate. Alléluia. Yesu abibo nul ne peut venir au Père s'il ne parvient pas à moi. Il faut tenter à donner. Pendant qu'on m'a la papa dans la poche à l'ibala, il faut aller à papa. Situation l'ibala, et il n'a l'élu à célibat. Alléluia. Papa bino sambela. Soit bino sambela, après son permission sur un ensemble. Il y a dit qu'il n'a pas de motema. A comme si on Roma chaque mandabro. Pour Zamba Yoka yo pour y aller au bisabela. Mais Zamba Yoka yo pour y aller au qui passe dans motema. Amen. Alléluia. Yamo il faut zalana bénéficiaire na yo. Lingaka chaque fois papa na yo kaka passe na motema pona yo. Aloba kapona yo. Asakula kapona yo. Ana leli même koleli yo capable et yo capable. Avec pour ça comme ça. Azu Samuel, na ba mita Samuel. Ana bota bana 6. Asuka na Samuel. Alléluia. Zamba zo ko. Abi zamba zo ko. Na ngina pa ko.